copine, mon camarade, Yanga Yakati. Merci beaucoup, Napati Melenga, donc on va vivre grande sœur propre. Merci beaucoup. Nous avons commencé sur une base. Nous avons vu tous les lana là, tous ces canaux là, tous les là, il y a les lots et béton niveau on a il y a des comédiens, sur le monde où on a des autres cas, tous un mouvement, ils ont ça tellement trop. Maintenant, on va qu'il y a beaucoup de cabomoté. Na plateau la biso il y a hommage mélodie ba diamant. Et c'est là qui vont y avoir moko, il y a quatre, il y a pas polio, ça qui vont la mélodie, les amis maman logo. Parce que baloba et amis mais on a séminaire de mon réalisateur à balancer comme ça on a beaucoup invité bonsoir maman. Bonsoir mon merci. Voilà maman logo et pour ça nous sommes là par rapport à se présenter il faut y a la caméra la biso awa bande pour la biso nous so ba yeba sous maman logo yalinga mahali mboto bosa yakanalika mautu te mama loboto otana groupe sans souci yani pasi mpe mawa parce que tobongisi mpe moko na biso azalaki elema Mélodie Nicole atiki biso na kati ya groupe sans souci Mélodie akutaka to yondo kutaka Mélodie akutaka biso tellement la perte de l'énergie à biso bayaka na bangona ba ome ya popo bayaka nzela moko na ba ani bako défi biso tosesa bango batesi bakopi sans souci. Voilà, maman Lomboto et Zumota, maman Lomboto Kozaki, deux adultes, Banda Yamoka, et avant il y a un groupe qui est Banda Yamoka, il y a midi, la carte, il y a les groupes sans souci. Il y a les adultes, il y a des films, moi l'Olendo, moi un jombo, oh yongo, le bagaza, moi on a un jombo. Mais le lit à Mayaka, ah, mais le dit vraiment Ayaka, ou du Kaba, Azamon a yolo, to mwana nde umuntu mwana bati siko umuntu bayaka naye ko sates eza ani ya zake pa president ndo ani yende skumtazala ki boy meleda zaki kulubati to baye babandi po baye ba informate ya donc abandi la théâtre on est dans groupe sans souci. Il y a théâtre sans souci quand même à banda ko na télévision ya groupe sans souci. Na yebi te so mutu susa yebi amona na théâtre so mo fakala ndenga na titi ya taki mona ndako ayebo sala théâtre ya banda olobate to bandi pe la kisa male to mona ka asa mo sikitoko lo to kenge panaye aza kitoko to la kisa théâtre suka oyeba kaka ya voilà na bana moko bola kisi théâtre ils ont des leçons na tatu parce que ça na mtu soka yeye ayaka pona kupanza ils ont mtu ayaka na kata kwa apoti kwa service mnede kwa kusani ya bandike te mnede bandike au moins mtu soka kufi ataza ki mabe to baraza malabo l'histoire à Mélodie nous quand groupe sans souci c'est-à-dire groupe sans souci c'est abisso sans sabena so ba berero to yebi next ngabo Anita Omega Kibala bango nde batu nakuta bango nde biso ba Mélodie bakuta biso to yebi histoire ya Mélodie banda Afrodite Nazer Mélodie ye aza mwana moko azalaki biloba te azalaki pe soki oyebi ete au moins dirait azokude on dit alingi yo te nde ye mimi abanda ovanda mingi ça ovandi il faut provoquer tellement tu veux qu'on a écrit qu'on dit ba groupe ezalaka ngai apopo Omega Mélodie mami manzela na ana mungu babandeki mingi kuya kolekisaka ta na ndako na nga na super ba so totire toyewa te mpa na nga tovandi so mpe tokobima tobimi odika makambo ndenge ezalaka
Mélodie ezalaki vraiment mwana moko exemple po natikala koyoka tete Mélodie alobaki boye yango wana bato baswanaki tellement na bandaki polémique mo esalemaka entre bango mibale bato bayaka nzela moko ani sikoyo biso totali Mélodie alobaka te ani aza boye seki ani nde mutu abanda ye Mélodie toyebisi président sans souci monima na epema na kimia toyebisi tobiti président c'est comme ça moko atika moko ake na ndenge akuzu eza toloba boye po akufi amiso ani yango kolanda bonga mwana boye tobi te nde tomoni te moto aza susi mpe toboyeba to Mélodie atikala ani aloba président amoni bongo mpa banda mpe koyoka biso ya alongoli ani biso tobika alongwe nzoka nde azwi atinde mpa président mondule ya sikoyo totikala na Mélodie sans microbe sans problème sans microbe sans problème eloko nyonso eyaka osalaki Mélodie mingi omoni problème eza biso groupe sans souci oyo ekaboli biso to biso na président sans souci eza liwa tozwa mpe baka wana ezalaki moko ya biso na bamélodie c'est-à-dire quoi ntango oza succès po Mélodie nayebi kobima na ye po président biso abanda kobima na ye biso kobima na ye biso balangage quoi po bayo balola non bongo te kobima na biso biso alingaki antenne a ifaki na mwasi bamwasi adekoraka mutuka c'est-à-dire bongo babima mpe na Mélodie bakenda mpe kantene akozwa bamatériel bayo kokutana kabose amoni président ona nabi te aza artiste nanga abi nini ifo nasala écrit basala mpe na ye omoni kobimba ya Mélodie oyebi mpe kaka biso nde tozala soki oza na maîtrise ya succès te omona vanda babengi yo yaosala ndondiki boye yaosala boye biloko wana nyonso ifozala baconseiller moko oyo bamaîtrise akenda na ye mpe ekokenda Mélodie eza te ebenda biso makelele tomonaka te bata na ye filme nini liboso oyo Mélodie asalaki oyo moto alobi te mwana ya koyo idée omoi théâtre eza na dergon nde nalobaka théâtre tolingaka mpe moto aza na bien yatikaka mpe yo moko oyebi moko ya bato te baanvie so ozwi mpe par exemple omonika motu mo elongi boye ezaka public kozwa bafaux chéri boye nde Mélodie azalaki ode frère na biso na kati ya groupe sikoyo na tokoloba neti ya basuccès banda ojoue na ye suicide ezwi te boya ezwi ta ezwi ta lelo oyo roli pardon ide ye roli toye kotourne na ya baneti na boîte ye pena roli banda osimba yango wana po soki na boîte vraiment azwaka tene ya boîte ati oma mpe barepone na oyo mosusu batournaka na baana oyo baza bakriminaire banda oteka badrogue ekarnaka yango mpe bien oyo pièce osusu eza sasa kufai na moti batiti nde na obosa tellement eza leloko otalaka te internet atanga leloko oyo nde na internet question moko avandaki wana arrivaki mpe ntan moko Mélodie abandaki kodirige bafilme ya Gilles Bafon Mongo le grand monsieur de Paris mpe ya sonam ozwaki mpe quand même occasion ya afaire jouissant mpe na batournage wana apena nazalaki na bete histoire mingi président sans souci abanda ozala boye soki bayebaki déjà na bamélodie yango bakosela moye nakanisi groupe sanso bayebi eloko oyo visa atina mutu kwa aya obenga na signe contrat bakimazambo baseri wana bafutanga 250 baseri wana tanga ye ifaa aleka pa sans souci président sans souci alekanga kuna ti ayitindi moto sikoyo komekaki koexplike président sans souci aozela biso siko tokotravaille olongoto okuti ide misusu eya nakende otali momeka yebisi yobi
kutu kimanja batindi mutu azwa ye azosine président atomboka apatia bongo mutu nyonso akomaki kubanga melodi bayebisinga bi amanongo yo mpe neti ezanga tokobouge yo ozalaka nde mwana likinda na bwe na baproblème ya eza bongo omete omega te omoni neti studio david na banda yo nakomaki kotravaille banjunjingi kuna avec content parce que président sansusa banda loba lombo tomiyebi te oyo oza baokosa yo na bakashe il faut moto avazwa yo il faut tosololi na moto nga na impose moto wana mbongo wana ozwa te eza mpona bolamu na yo mpo miyeba oyo oza ya ok voilà malgré tout mon camarade yanga ya kati merci beaucoup na pati melenga donc babi grande sœur propre merci beaucoup na bango nyonso bolinga kolanda nga babi kolela na baye bazolela toseka na baye bazoseka kolela ya lelo ebetami bongo na ngambu ya bacomédien so bomondo bomonaki nazotoka toza na bamouvement ezosalama tellement trop mais nalobaki nakokai koleka bongo te na plateau na biso ya hommage mélodie badiamant esengaki bongo na yamba moko ya kati ya baoyo bazalaki bongo na mélodie eza bongo mama lobo tomeka mwa moke kosolane parce que bakolobaloba eza mingi na yango nasengi na claudinga de mon réalisateur balancelinga comme ça bamona bongo invité nanga bonsoir maman bonsoir mon enfant boni merci voilà mama lobo ekosala biso malamu parfois ose présenter liboso ya bacaméra na biso awa bandeko na biso nyonso bayeba lisusu mama lobo yalinga mama lomboto bosaka na likama auto te mama lomboto ota na groupe sans souci yani mpasi mpe mawa parce que tobongisi mpe moko na biso azalaki elema mélodie nicole atiki biso na kati ya groupe sans souci mélodie akutaka to yondo okutaka tellement na perte de l'énergie akuta biso bayaka na bango na baome ya popo bayaka nzela moko na baani bakodefi biso tosesa bango batesi bakopi sans souci. Voilà, maman Lomboto est une moto, maman Lomboto kozaki tozaki libanda ya mboka mais avant ya mbuluki libanda ya mboka pe tozala koya ya midi na kati ya groupe sans souci koya na ezaki kozala bafilme mosusu bayaka mwa lolendo mwa njombo oyo ngo olobaka aza moto na njombo melodi ntango ayaka ezaka melodi vraiment ayaka obika aza mwana lolo ye tomona yo nde motu mwa alobaka te sikoyo motu bayaka na ye bakosa tese eza ani ye azalaki pa président momero ani ye nde siko moto azalaki boye melodi azalaki koloba te ntango baye babandi po te baye baye vraiment théâtre te donc abandela théâtre nde na groupe sans souci. Il y a théâtre sans souci quand même abanda koleka na télévision ya groupe sans souci nayebi te so motu mosusu ayebi amonaki na théâtre songolo fakala ndenge nayebi te aotaki mwana ndako aye kosala théâtre ya banda oloba te tobandi mpe olakisa ye théâtre aye malemi tomonaka aza mwasi kitoko leo tokanaki mpa na ye aza kitoko tolakisaka théâtre sukasuka aoyeba kaka ya voilà na bana moko bolakisi théâtre ezali leso na kati wana parceke eza na moto mosusu soki aye ayaka mpona kopanza eza na moto mosusu ayaka na kati akoti mpona kosalisa melodi ayaki mpona kosala nini ya bandi te te melodi abandi te omaki moto soki akufi ata azalaki mabe tokobaka aza malamu l'histoire ya mélodie luka groupe sans souci c'est-à-dire groupe sans souci eza biso sans souci abenga biso baberere toyebi neti nga bo
Anita, Omega Kibala, bango nde bato nakuta bango. Nde biso ba mélodie bakuta biso, toyebi histoire ya mélodie banda Afrobeat Nazer. Mélodie aye aza mwana moko azalaki bilobaloba te. Azalaki mpe soki oyebi ye te, on dirait azokuda on dirait alingi yo te nde ye mimi ya bato bavanda mingi. Ça vandi il faut provoquer. Tellement tokoki kokoma na ekiri koyebika nde bakupe ezalaka ngai apopo Omega Mélodie Mami Manzela na Ana Mugumu babandaki mingi koya kolekisaka ta na ndako na nga na super mba soki totire toye wana epa na nga tovandi so mpe tokobima tobimi oyebika makambo ndenge ezalaka. Mélodie azalaki vraiment mwana moko exemple mpo natikala koyoka te te Mélodie alobaki boye yango wana bato baswanaki telime na bandaki polémique mo esalemaka entre bango mibale bato bayaka nzela moko ani sikoyo biso totali Mélodie alobaka te ani aza boye seki ani nde mutu abandaki Mélodie toyebisi président sans souci monima na epema na kimia toyebisi tobiti président c'est comme ça moko atika moko ake na ndenge akuzu eza toloba boye po akufi amiso ani yango kolanda bonga mwana boye tobi te nde tomoni te moto aza susi mpe toboyi bato Mélodie atikala ani aloba président amoni bongo mpo abanda mpe koyoka biso ya alongoli ani biso tobika alongwe nzoka nde azwi atinde pa président mondure ya sikoyo totikala na Mélodie sans microbe sans problème. Sans microbe sans problème eloko nyonso eyaka osalaka Mélodie alongwa na consensus. Mélodie mingi omoni problème eza biso groupe sans souci oyo ekaboli biso to biso na président sans souci eza liwa tozwa mpe baka wana ezalaki moko ya biso na bamélodie c'est-à-dire quoi ntango oza succès mpo Mélodie nayebi kobima na ye mpo président biso abanda kobima na ye biso kobima na ye biso balangage quoi mpo bayo balola non bongo te kobima na biso biso alingaki antenne a ifaki na mwasi bamwasi adekoraka mutuka c'est-à-dire bongo babima mpe na Mélodie bakenda mpe kantene akozwa bamatériel baye kokutana kabose amoni président on a habité les artistes nanga abi nini il faut nasala écrit basala pe na ye omoni kobimba ya Mélodie oyebi mpe kaka biso nde tozala soki oza na maîtrise ya succès te omona vanda babengi yo yaosala nto ndiki boye yaosala boye biloko wana nyonso ifoza baconseiller moko oyo bamaîtrise akenda na ye mpe ekokenda Mélodie eza te ebenda biso makelele tomonaka te bata na ye filme nini liboso oyo tosalaki oyo motolobi te mwana ya koyo idée oma théâtre eza na dergon nde nalobaka théâtre tolingaka mpe moto azala bien yatikaka mpe yo moko oyebi moko ya bato te baanvie so ozwi mpe par exemple omonika motu mo elongi boye ezaka public pozo bafaux chéri bwendeli Mélodie azalaki odefere na biso na kati ya groupe sikoyo na tokoloba neti ya basuccès banda ojoue na ye suicide eza esute boyaya ezwita ezwita lelo oyo roli pardon ide ye roli toye kotourne na ya baneti na boite ye pena roli banda osimba yango wana po soki na boite vraiment azwaka tene ya boite ati oma mpe barepone na oyo mosusu batournaka na baana oyo baza baféminin bandoteka badrogue ekarnaka ngo mpe bien oyo pièce eza sasa kufai na moti batiti nde na obosa tellement eza lelo otalaka te internet atanga lelo oyo nde na internet question moko avana keleka wana yarivaki mpe ta moko Mélodie abandaki kodirige bafilme ya Gilles Bafon Moko le grand messie de Paris mpe ya sonam
ozwaki mpe quand même occasion ya faire jouer so mpe na tournage wana apena nazalaki na bete histoire mingi président sans souci abanda ozala boye soki bayebaki déjà na bamélodie yango bakosela moe makanisi groupe sanso bayebi eloko ovisa atina mutu kwa aya obenga na signe contrat bakimandamo baseri wana bafutanga 250 baseri wana tanga ye ifaa aleka pa sans souci président sans souci alekanga kuna ti ayitindi motu sikoyo omega ke koexplike président sans souci aozela biso siko tokotravaille olongoto okuti ide misusu ya nakende kotali momega yebisi yobi kutu kimanja batindi mutu azwa ye ayosine président atomboka apatia bongo mutu nyonso akomaki kubanga melodi bayebisinga bi amanongo yo mpe neti ezana tokobouge yo ozalaka nde mwana likinda nabwena baproblème ya eza bongo omete omega te omoni neti studio david na banda yo nakomaki kotravaille banjonjingi kuna avec contrat parce que président sansusa banda loba lombo tomiyebi te oyo oza baokosa yo na bakashe il faut moto avazwa yo il faut tosololi na moto nga na impose moto wana mbo wana ozwa te eza mpona bolamu na yo mpo miyeba oyo oza ya ok voilà malgré tout mon camarade yanga ya kati merci beaucoup na pati melenga donc babi grande sœur propre merci beaucoup na bango nyonso bolinga kolanda nga babi kolela na baye bazolela toseka na baye bazoseka kolela ya lelo ebetami bongo na ngambu ya bacomédien so bomonaki nazotoka toza na bamouvement ezosalama tellement trop mais nalobaki nakokaki koleka bongo te na plateau na biso ya hommage mélodie badiamant esengaki bongo na yamba moko ya kati ya baoyo bazalaki bongo na mélodie eza bongo mama lobo tomeka mwa moke kosola parce que bakolobaloba eza mingi na yango nasengi na claudinga de mon réalisateur balancelinga comme ça bamona bongo invité nanga bonsoir maman bonsoir mon merci voilà mama lobo ekosala biso malamu parfois po se présenter liboso ya bacaméra na biso awa bandeko na biso nyonso bayeba lisusu mama lobo yalinga mama lomboto bosaka na likama auto te mama lomboto ota na groupe sans souci yani pasi mpe mawa parce que tobongisi mpe moko na biso azalaki elema mélodie nicole atiki biso na kati ya groupe sans souci mélodie akutaka yo to yo ndo okutaka tellement la perte de l'énergie afuta biso bayaka na bango na baome ya popo bayaka nzela moko na ba ani bako defi biso tosesa bango batesi na coupe sans souci. Voilà, maman Lomboto et Zumwata, maman Lomboto kozaki libanda ya mboka mais avant ya mboka libanda ya mboka pe oya ya mélodie na kati ya coupe sans souci oya na ezaki mais poza ba film bayaka mwana lendo mwana njombo oyo ngolo baka aza moto na njombo mélodie tanga ya pesa mélodie vraiment ayaka obika aza mwana lolo ye tomona yo nde omuntu mwa aloba ati sikoyo moto bayaka na ye akosa tese eza ani ye azalaki pa président mololo ani ye nde siko moto azalaki boye mélodie azalaki koloba te ntango baye babandi po baye baye vraiment théâtre donc abandi na théâtre nde na groupe sans souci. Il y a théâtre sans souci quand même abanda koleka na télévision ya groupe sans souci nayebi te so motu mosusu ayebi amonaki na théâtre songolo fakala ndenge nayebi te aotaki mwana ndako aye kosala théâtre
ya banda oloba te tobandi mpe olakisa ete maleme tomonaka aza mwasi kitoko leo tokutaki epa na ye aza kitoko tolakisaka te ete sukasuka aoyeba kaka ya voilà na bana moko bolakisi ye théâtre ezali ndesiko na kati wana parce que eza na moto mosusu oka ye ayaka mpona kopanza eza na moto mosusu ayaka na kati akoti mpona kosalisa melodi ayaki mpona kosala nini ya bandi te melodi apandi te omaki moto soki akufi ata azalaki mabe tokobaka aza malamu l'histoire ya mélodie luka groupe sans souci c'est-à-dire groupe sans souci eza biso sans souci abenga biso babereur toyebi neti nga bo Anita baomega kibala bango nde bato nakuta bango nde biso bamélodie bakuta biso toyebi histoire ya mélodie banda Afrobeat Nazer mélodie aye aza mwana moko azalaki bilobaloba te azalaki mpe soki oyebi ye te omona dire mutu azokuda yo onja alingi yo te nde ye mimi abanda ovanda mingi bo sa ovandi bo il faut provoquer nde tellement tobi kokoma na ekiri kolika nde bakupe ezalaka ngai apopo omega mélodie mami manzela na ana mobumu babandaki mingi koya kolekisaka ta na ndako na nga na super yamba soki totire toye wana epa na nga tovandi so mpe tokobima tobimi oyebika makambo ndenge ezalaka mélodie azalaki vraiment mwana moko exemple mpo natikala koyoka te te mélodie alobaki boye yango wana bato baswanaki telime na bandaki polémique mo esalemaka entre bango mibale bato bayaka nzela moko ani sikoyo biso totali mélodie alobaka te ani aza boye seki ani nde mutu abandaki mélodie toyebisi président sans souci molimo na epema na kimia toyebisi tobiti président c'est comme ça moko atika moko ake na ndenge akuzu eza toloba boye po akufi amiso ani akolanda bongo mwana boye tobi te nde tomoni te moto aza susi mpe toboyi bato melodi atikala ani aloba président amoni bongo mpo abanda mpe koyoka biso ya alongoli ani biso tobika alongwe nzoka nde azwi atinde pa président monduri ya sikoyo totikala na mélodie sans microbe sans problème sans microbe sans problème eloko nyonso eyaka osalaka mélodie alobaka mélodie mingi omoni problème eza biso groupe sans souci oyo ekaboli biso to biso na président sans souci eza liwa tozwa mpe baka wana ezalaki moko ya biso na bamélodie c'est-à-dire quoi ntango oza succès mpo mélodie nayebi kobima na ye mpo président biso abanda obima na ye biso kobima na ye biso balangage quoi mpo bayo balola non bongo te kobima na biso biso alingaki antenne a ifake na mwasi bamwasi adekoraka mutuka c'est-à-dire bongo babimaka mpe na mélodie bakendaka mpe kantene ekozwa bamatériel baye kokutana kabose amoni président ona nabi te eza tiste nanga abi nini ifo nasala écrit basala mpe na ye omoni kobimba ya mélodie oyebi mpe kaka biso nde tozalaka soki oza na maîtrise ya succès te omona vanda babengi yo yaosala ntondiki boye yaosala boye biloko wana nyonso ifo ozala baconseiller moko oyo bamaîtrise akenda na ye mpe ekokenda mélodie eza te ebenda biso makelele tomonaka te bata na ye fina nini liboso oyo osalaki obino moto olobi te mwana ya koyo ide oma théâtre eza na dergon nde nalobaka théâtre tolingaka mpe moto eza na bien yatikaka mpe yo moko oyebi moko ya bato te baanvie so ozwi mpe par exemple omonika motu mo elongi boye ezaka public pozo bafoshere bwendeli mélodie azalaki odefilaka na biso na kati ya groupe sikoyo na tokoloba neti ya basuccès bana ojoue na ye bon suicide eza esu te boyaya ezwita ezwita lelo oyo roi pardon ide ye
rôle toye retourner na ya baneti ba na boîte ye benya ba rôle ba nosimba ya mwana moi soki na boîte vraiment zo atelier boîte ti o ma pe ba na o musu ba tunaka na ba ana o ba za ba kenina ba teka ba drogue ekanaka ngo mpe bien oyo okeso eza sasa kufai na moti batite nde na obosa tellement eza leloko otanga pe internet atanga leloko oyo nde na internet question moko avandaki na wana arrivaki mpe ta moko mélodie abandaki kodirige bafilme ya jibe bafond moko le grand messie de paris mpe ya sonam ozwaki mpe quand même occasion ya afaire jouissant mpe na batournage wana apena nazalaki nakanisi na bete histoire mingi eza sans souci abanda ozala boye soki bayebaki deja na bamélodie yango bakosela moe nakanisi groupe sanso bayebi eloko ovisa atina mutu kwa aya obenga na signe contrat na kimandambo basérie wana bafutanga 250 basérie wana ntango alie ifai aleka pa sans souci président sans souci alekanga kuna ti ayitindi moto sikoyo komegaki koexplike président sans souci aozela biso siko totravaille olongoto okuya ide misusu ya nakende kotani momega yebisi yo kutu kimanja batindi mutu azwa ye adosine président atomboka apati abongo mutu nyonso akomaki kubanga mélodie bayebisinga bi amalobo yo mpe neti ezana tokobouge yo ozalaka nde mwana likinda nabwe na baproblème ya eza bongo omete omega te omoni neti studio david na banda yo nakomaki kotravaille banjonjingi kuna avec content parce que président sansusa banda loba longo tomiyebi te oyo oza baokosa yo na bakashe il faut moto avazwa yo il faut tosololi na motu nga na impose motu wana mbongo wana ozwa te eza mpona bolamu na yo mpo miyeba oyo oza ya ok voilà